Bokoto, bokoto, bandeko. Wayambo asalaka d'habitude na Facebook te, mais je pense que c'est la première fois wana toza na machine na Davina Bokechu. Donc moto asimbaka Facebook ye wana, mpo namonaka bobengaka ngai: "O Wayambo, tozokomela ye te." Eh? Bomoni ke naoseka, ça veut dire esengo ezali. Eh, bolongola bapanique. Awa tozali, ndeko, soki okoti, opartage. Bato aza na kati déjà, bakoti. Bandeko oyo bakoti, bopartage. C'est toute la première fois peut-être momoni direct na face ya Wayambo, bopartage. En tout cas, awa toza na famille complet ya Wayambo. Donc nayebisaki bino lobi ke soki moto aza na besoin ya vraie information, soki eza famille na ye te, eza ngai. Donc bokota, bokota ebele. Namoni deja ezokende mbango, ba 50 eyokende basa déjà. Bokota, c'est toute la première fois, bandeko. Awa toza na mama Didi, toza na mama awa bomona bino moko, Davina Bokecho. Donc moto na biso ya mayele, eh? Donc espoir na nga, soki nakatani, moto apesaka nga mbongo ye wana. Donc napesi mama Chance mbote, napesi Cédric mbote. Donc famille au grand complet, pour vous dire que nasali tout mpona leka, mpo bato ebele boleli par rapport à situation ya Wayambo. Na bande koleka te parce que il fallait kozwa vraie version ya arrestation ya Wayambo. Wayambo, c'est vrai, bakangi ye, mais bakangi na bacommentaire na bino wana te: "O Félix akangisi o Fali." Bandeko, botika korêver. Félix akokangisa Wayambo? Est ce que boyebi niveau ya Wayambo? Botuna bandeko to bazwa mikanda ya baréfugiés, boyeba grandeur ya Wayambo. Oyeba toboni Wayambo, signature na ye pambaka epe bino mokanda. Botika kopiaka bato wana valeur oyo baza na yango te. Bandeko, naleki awa. Ndeko okoti, opartage mpo to mpe kodoucir mpe bato. Bandeko ebele, batension eza likolo. D'habitude asalaka na Facebook awa te, mais boyebake Bokoto TV ndenge eza boye, eza na place azali yango. Moni ke Bokoto ezofonctionne te, po aza nango, ye atambola na chaîne na ye ya télévision na poche na ye. Bokoto, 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 l'heure grave, ça veut dire Bokecho grand prêtre bakoki kodéplacer ye te mpo akende kosamba, mpo grandeur eleki. Balobi bakosambisa ye par vidéoconférence. Donc bandeko bokoti, bolongola kobanga. Le problème eza wana, mama Didi aza na nsima na kolekisa ye mpo aleka, mpo yeba verset biblique eleki ebele. Problème eza boye, bandeko, so oyo bozoyoka bazoloba te Bokecho bakangi ye mpo Félix apesaki ye mbongo. Félix aza na pouvoir moko te okangisa Bokecho. Akopusana même te. O mochope afali wana, moto asukisi, c'est faux. Ngai nalingi na expliquer bino ke Bokecho bakangi, eza problème ya 2015, eza problème ya 2015, rien à voir avec makambo ya concert afali, rien à voir avec makambo ya matamaske ndenge ayaki wana, rien à voir. Botika koya kopesa bato mosusu valeur o Félix akangisi. Namoni motu moko abenga: "Nayebisaki bino refe Bokecho bakokangisa ye." Est ce que bino bwana makasi kokangisa fe Bokecho? Est ce que boyebi poids ya Bokecho na Europe awa? Boyebi poids na ye te na niveau politique? C'est un grand opposant oyo bakonsideraka ye, moto aokanga ye te pambapamba. Ndeko, partage nano avant nayebisa bino raison nini oyo bakangi ye. Bopartage, bandeko na ngai. Après toza na bana to awa, à part namoni moto moko afingaki nga la fois passée, elongi mafuta. Bandeko, bokopane, nazopesa bino raison mpona bakangi ye. Bokota, bokoto, bokoto. Bocomprendre ke talaka chaleur ebandi, mpo bato alime te, batokaka te, vitamine eza te. Ngai c'est normal natoka, naliaka bien, naliaka bien. Bandeko, bokoto mpo napesa bino raison, bocomprendre pourquoi grand prêtre Bokechu Wayambo bakangi ye. Bino moko mona esali tole esali. Donc c'est normal, aza leader. Ntango ayebisaka bino ke aza leader, bino moko bomoni Kinshasa, bato basali o barefouler. Nani akoki korefouler Bokechu? Bino boya barêveurs, bino bataliba, boza beya bavrai rêveur. Bino bomoni korefouler Bokechu, bokanisa eza lokola oyebisa baleine olongo, obimisa ye na kati ya mai, otie ye na kati ya voiture. Nani akomema ye? Bandeko, bokoto. Avant naloba mpo ani bakangi ye, fo namona mpenza. Bomata soki olingi, bomata, partage, partage. Merci mingi na bato nyonso. Mwari Muleta, Mwali Muleta, na merci, na remercie mingi, parce que bato ebele bando osenga so il faut oloba. Nakokaki koloba n'importe quoi te. Lobi nayebisaki bino ke bandeko, bato tu bomoni bazoleka na bamédia koloba, eza kaka baosala babase. Motu moko aza na vraie information ya makambo ya Bokecho aza te. Oyo ngai nalingi nayebisa bino, c'est ça vraie version ya arrestation ya Bokecho. Omoni, toza wana mpona kosala babase. Bino okanisi ndenge Bokecho place batie wana, okanisi biso toza na esengo, hein? Bandeko, botala telefone eza kosonner pambapamba. Botia nano, natia mode avion pour vous dire ke Bokecho a n'importe qui. Telefone na ngai oyo echauffe na kochauffe, hein? Bandeko, Bokecho. Ndenge bozino boza kolobela wana ke bakangi ye, o Félix asali mpo bapesa mbongo. Est ce que Félix ye aza na pouvoir ya kokangisa Bokechu? Eh, bandeko na ngai, boza mpe mayele, eh? Bokechu aza leader, abandi lutte na ye lelo te, eza makambo ya kala ya 2015. Yango nde bomoni ke ezalaki ye moko te. Problème ya 2015 ezalaki ngai, Wayambo na vieux Jaco Sayala. Jour bakangaki biso na je pense que na maître Bola, tozalaki mwa ebele. Bakangaki, donc pas bakangaki biso, batelemisaki biso. Il fallaki ntango jour oyo Kabila ayaki, je pense que bato bazalaki na Paris jour wana bayebi, eza jour oyo sœur na biso oyo akoma kolabo, mwasi ya Martin Sali, abambaki Kabila maki vis-à-vis boye. Eza jour wana biso sikoyo baencerclaki biso mpo tobouge, mpo tobouge te, mpo tozalaki suivi depuis Bruxelles. Sûreté belge ya bande olanda biso ti na communication na bafrançais na bapéage, tout baza kos'informer. Tokomi na Paris ka boye, tokoti na métro, kobimaka na métro boye, pas même deux pas, baencercle biso. Tozalaki filmé depuis Bruxelles. Et problème wana nde esalaki bainterdisa ngai, Wayambo na vieux Jaco Sayala tokendeke lisu Paris te. Ngai nazwaki lettre, vieux Jaco Sayala azwaki lettre, Bokecho azwa lettre wana te. Ça veut dire biso tosala recours, Bokecho asala recours te mpo azwa lettre wana te. Et pourtant nzoka bato wana basi baatiake, il faut aza na droit kokota France te. Et donc arrestation ya Bokecho ezali ya 2000 par rapport ya problème ya 2015. Motif ezalaki ke nous avons mis la vie de Kabila en danger. Boye nde ministre intérieur akomelanga. Je pense que lettre wana na kotala yango un jour na kobimisa yango, ke totiaki ka vie ya Kabila en danger, yango balobi toniataka esu France te. Bon, eza rien à voir na moto lokola oyo molie mbwa o Kabila. Félix asukisi Félix alama. Bino boyebi po ya Bokechu, hein? Bino peut-être bomonaka Bokechu alobaka boye kaka. Bino boyebi poids ya Bokechu aza nango. Est ce que Félix akokangisa Bokechu awa na Poto? Jamais. Mundele akoyoka ye te, mpo bayebi ke Félix oganya mpe baélection te, oza dictateur, hein? Oza tribaliste. Bandeko, bopartage. Je pense que eza vraie version toyebisi bino. Eza problème ya 2015. Motif ezalaki ke totiaki vie ya Kabila en danger, ke tolingi toboma ye. Bokechu asala recours te, nga nasala recours, vieux Jaco Sayala asala recours. Mais dossier wana, comme bamoni ke na makambo elekaki oyo ya bafali banini, bamoni ke aza leader, yango moni ke balobi cette fois-ci faut bakanga ye. Mais ndenge eza boye, bandeko, bobanga te, bakotika ye. Tokopesa bino jour te, mais boyeba ke kala mingi te azozala libre. Ye moko kuna na kati aza na ye na esengo, aza bien. Bomoni ke famille to ezoseka. Zwano mama Didi aloba mwa moke. Mama Didi, epesa bato mbote mpo oyebisa bango. Peuple zaïrois, napesi bino mbote na nkombo ya Jésus Christ Nazareth. Tobanga te, mobundeli na bino azali malamu. Tozozela ndenge papa komanda eso alobi, tozalaka na prière, akobima. Mobundeli na bino azali, tozalaka na prière makasi, akobima. Napesi bino nyonso mbote na bolingo bolakisi mpona ndeko na bino wa yambo. Tozalaka na prière. Merci beaucoup. Bon, je pense que Davina, yo moto oyebi bafrançais ya milai, balobela no bato ya français mpo bana mike baoloba. Davina, français eleki ebele, lobela bato ya français mpo bacomprendre, mpo bana na biso balobaka vous parlez que ya lingala, nous avons besoin d'information. Lobela bango na français mpo bayokaka. Bah, comme mon tonton a dit, ne vous inquiétez pas, papa va très très bien, il va vraiment très très bien. On est au téléphone ce matin avec lui, donc on a parlé au téléphone, il se porte à merveille. On va pas vous dire pour le moment le jour où il va rentrer en Belgique, mais c'est dans pas longtemps. Donc on voulait juste vous rassurer que papa va bien, qu'il se porte bien. Merci pour votre soutien, merci pour vos messages, merci pour les appels. Vraiment, on a senti en fait que le peuple congolais aime papa. Et vraiment, merci beaucoup. J'ai pas grand chose à dire. Nous-mêmes, on est en forme, on est vraiment rassurés, on s'inquiète même pas. Donc, que Dieu vous bénisse. Bandeko, bocomprendre donc Davina nde français eleki ebele. Toza obligé tobanda koapprendre esu lingala. Talaka bwana, français eleki ebele. Kopesa ata Félix mwa ndambo ote kotuna Félix kuna, alobi oh, il faut nini, kobatela zamba. Alobi je suis venu avec un entrepreneur qui coupe les bois, transforme charbon. Ah, Félix, yaka epa Davina ko. Bandeko, biso mikolo soko oyeka na anglais na français na bombani, nabengelo chance. Espagnol. Les gens, ne vous inquiétez pas. Ne vous inquiétez pas. N'écoutez pas toutes les informations qui circulent sur les réseaux sociaux. Vous connaissez votre papa, votre ami, votre frère. Il Votre se bat, leader. Il se bat pour le pays, il se bat pour le pays. Et tout ça, en fait, c'est pour le pays, en fait, parce que, allez, nous-mêmes, ses enfants, on est là. Notre papa n'est pas là, en fait. Il est loin de nous. Et tout ça, c'est à cause du Congo, en fait. C'est à cause du pays. Donc, il mérite vraiment votre respect, il mérite vraiment votre considération parce que une personne qui se fait arrêter et qui laisse sa famille, en fait, pour le Congo, mérite vraiment que vous le soutenez, en fait, que vous le soutenez, que vous arrêtez de le critiquer, de le juger parce que il a des enfants, il a une femme, il a des petits-enfants. On a besoin de notre papa, mais allez, on ne peut rien parce que, en gros, papa nous appartient plus, il appartient aux Congolais, en fait. Et ça, on s'est rendu compte que papa nous appartient plus, il appartient au peuple congolais. Donc, on vit avec et on aimerait quand même avoir un peu de soutien aussi de votre part, en fait. Il faut le soutenir, il a besoin de votre soutien, il a besoin que vous soyez là derrière lui. Il n'est pas parfait, il n'est pas parfait, mais il se bat pour vous, il se bat pour vous. Il a mis sa vie à côté pour le peuple congolais. Il a mis sa vie à côté pour défendre les intérêts du peuple congolais, en fait. Donc, encouragez-le, encouragez-le. Dès qu'il sera à la maison, il va voir vos messages. Ça fait du bien, ça fait du bien. Et quand on lit vos messages de soutien, quand on reçoit vos appels, ça nous fait vraiment du bien de voir que voilà, il y a le peuple congolais qui est derrière papa, qu'il n'est pas seul, que vous êtes là avec nous parce que en tant que famille, vous vous rendez compte que ça fait mal, ça fait mal de se dire que oui, son papa n'est pas là, ça fait mal de se dire que sa maman, enfin, son mari n'est pas là. Moi-même, j'étais au travail depuis qu'on a arrêté papa, j'ai dû prendre congé 3 jours justement parce que voilà, c'est mon père et voilà, il a grandi, il commence à prendre de l'âge, il y a aussi la santé qui est là, mais tout ça, c'est pour le peuple congolais, c'est pour vous, c'est pour vous, c'est pour le peuple congolais. Nous avons besoin de votre soutien. En ce moment, nous avons besoin de votre soutien. On le dit pas, on le crie pas, mais nous-mêmes, on s'est rendu compte que papa nous appartient plus. Il appartient au peuple congolais. Quel enfant, quelle femme aimerait voir son mari ou son papa emprisonné pour le Congo? Qui va supporter cela? On a besoin de notre papa. On l'aime beaucoup. Ça, il nous manque. Il y a mon petit frère qui se réveille, qui dit: «Papa est où? Papa est où?» Donc on doit le rassurer. Il y a ma petite soeur où on doit aussi les rassurer. Donc on a besoin de votre soutien. Il faut même pas suivre des informations qui circulent sur les réseaux sociaux. Les gens juste veulent faire le buzz au nom de papa. Les gens veulent faire le buzz au nom de Boketshu. Mais il va très très bien. Il va très très bien. Il va très très bien. Il se porte à merveille. Vraiment, merci beaucoup pour votre soutien. Merci pour votre amour. Ouais, peuple zaïrois, bouti koyoka Davina avec sagesse, intelligence, ça komeka ko réveiller peuple, bo comprendre que Boketshu atia vie na ye pona intérêt ya bana na bino, pona intérêt ya bana na biso. Donc soki bomoni moto azo critiquer makambo oyo euti kosalema, ndenge bakangi Boketshu, omoni ke aza koappuyer yango, seyebake aza ennemi ya peuple wana, parce que lelo soki Boketshu aza arrêté, baarrêté mpo atekaka drogue te, ayibaka te, mais eza mpona makambo intérêt ya mabele, eza intérêt ya mboka. Mais peuple zaïrois boza distrait, yango azobisaki peuple ya ndenge nini? Peuple, bozwa conscience. Awa toza nano vivant, toza nano makasi. Bozwa destin ya Congo na maboko, bandeko, bozwa destin ya Congo na maboko. Boprofite na occasion biso na énergie oyo toza nango lelo. Boketshu aza te, boyebisanga soki nga mpe naza te, nani akomotiver bino? Nani akolamusa bino, hein? Donc boprofite nano, toza nano vivant, bozwa destin ya Congo en main. Botala koma lelo toza humilié par Kagame, hein? Je pense que soki Boketshu azalaki, alingaki arépliquer kofinga Kagame mabe. Tala, Kagame afingi nation mobimba, ata mutu moko leader na bino politique atelemi te. Mais Boketshu asalaka face na bato ya ndenge wana, akobima, quelle que soit les manières il va appliquer, il va utiliser, areplikaka mpo na intérêt ya peuple, mpo na kodéfendre peuple. Mais peuple yango bozo comprendre te ke Boketshu lelo aza victime. Ya koluka liberté ya peuple wana, liberté ya peuple wana. Aza victime, atiki mwasi na bana, aza na problème ya basanté, banini. Mais lelo Boketshu andimi ke ok, ça va, bakanga ngai mpo kaka message ekende. Bandeko, bozwa conscience, bozwa conscience, botika kolanda bataliban ya koloba ke bakangi Boketshu. Ndenge eza boye, Félix asukisi. Félix aza makasi ya kosukisa Boketshu. Eza rien à voir avec le peuple, avec Félix, rien à voir avec Muchopi Afali. Eza makambo ya 2015. Soki tozwa Kabila jour, tolingi toboma ye. Bomoni ke ntango toyebisa biso, tosakanaka te. Talaka ministre intérieur ndenge eza boye, akomeli Boketshu ke Boketshu otia olingi oboma Kabila. Bino sikoyo boloba makambo ya Félix bane. Félix aza mochopi ya pampamba wana, bazosakana ye pa Kagame. Boyisaki Félix asukisi. Félix aza makasi asukisa Boketshu ou bien Boketshu moto asukisi Félix? Boketshu moto asukisi Félix. Aya auti na France awa, bolandi Kagame, mais bolanda ete interview ya président na bino. Ata mwana mwasi abondela mobali boye te. Ozobanga Kagame. Kagame azoseka bibembe na bino, alobi ke je m'en fous na liwa ya peuple congolais, mutu moko akufa te. Be bofandi na bino, bapoliticien tout bakomi bababa bango tout. Mais Boketshu aza mobali. Soki ndenge soki azalaki peut-être oyo tolingi tokende ambassade ya Rwanda, moyen nasala nga moko eza te. Tolingi kere toke kotumba te ambassade ya Rwanda wana. Bofélicité Boketshu, boencourage ye, bomotive nini oyo aza besoin ya kokota na contact na biso mpo na motivation. Mpo na nini obengi biso na bango? Bayeba numero na ngai 00 0466 33 33 52. Soki oza besoin ya bavrai information, pas bainformation ya bato, bandeko na biso mosusu balinga basala base. O Fally akangisi Boketshu, o nani ayebisi bino ke bato wana bana pouvoir? Donc tosalaki, tobandeki koloba te. Pourquoi? Parce que il fallait toyeba vrai raison ya arrestation ya Boketshu. Raison yango wana ke eza mpo Boketshu alingaki aboma Kabila en 2015, yango bakangaki. Est ce que bokofélicité ete bakanga mpo alingi aboma assassin na bino? Bokobetela ata Boketshu, betala maboko place, dites amen. Ok, merci mingi. En tout cas, kala mingi te naoleka na live côté mosusu mpona koloba. Merci mingi. Davina akosilisa. En tout cas, merci beaucoup. Merci pour votre soutien. Merci vraiment pour tout l'amour. Merci vraiment. Et n'oubliez pas que tout ce qui se passe ici, c'est vraiment pour Il le faut Congo. Bapartage po ekende. Bato ebele bazosouffrir. Oui, bandeko ebele bazosouffrir na Mbandaka, babenga na Est, na Bunia, na Ituri. Soki olingi Congo, partage mpo message ene ekende, bayebake Boketshu donc bakotika ye, parce que bato ebele babengi ngai, parfois naoko répondre te mpo nazalaki na vraie information te. Pour le moment, message yango wana. Aide bandeko oyo baza besoin information, partage message oyo mpo bato bayebake Boketshu aza leader, boyebake bakangi ye mpo na mboka. C'est ça. Soki ezalaki bakangi ye mpo na moyibi, en tout cas ndenge na soutenir ye te, ndenge naloba ya makambo na ye te. Mais bakangi ye mpo na yo, eza lokola nga nde boloba Jésus akufela bato. Boketshu aza victime mpo na bino Bacongolais, bolingi kotelema te. C'est ça. Hein? Aza victime mpo na bino, mpo soki botelema ekala, tobengani Kabila. Lelo balinga bakanga Boketshu te. Nani yango alingaka aza na 4 mur boye, amonaka couleur moko? C'est ça. Mais pour le moment aza na place oyo eza place ya esengo te. C'est ça. Soki tozoseka awa, eza kaka mpona komotive bino. Normalement bato mosusu boye bazolela, parce que motu moko te andimaka te bakanga ndeko na ye obe papa mwana. Auti koyebisa bino, aza na mwasi na ye, aza na bahabitude oyo bato bamesana na famille, baoccupation, comment babengaka banini, badevoir. Mais lelo Boketshu aza te. Mpo ya nini? Mpo yo ndeko na biso congolais olingi kotelema te, olingi kotelema te. Donc merci mingi. En tout cas, bopartage message ebele. Donc voilà, donc merci encore pour votre soutien, merci encore pour votre soutien, merci pour les ondes positives, merci pour vos paroles d'encouragement. Vraiment que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, on est ensemble. Soyez forts, restez forts, parce que papa voudrait aussi que vous soyez forts pour lui et pour le Congo. Donc nous-mêmes aussi, on est forts, on est fort, on est fort, on est fort. Tout va bien. Ce matin, j'ai eu papa au téléphone. Il se porte bien. Peuple ya ndenge nini? Peuple ya ndenge nini? Peuple, quelle sorte ya peuple? Ayebisa bino bocomprena te. En tout cas, mais bon, en tout cas, cette semaine, on reviendra vers vous avec des très bonnes nouvelles. Tout se passe bien, tout se passe bien pour papa. Bon, c'est vrai que c'est pas évident d'être loin de sa famille, d'être loin de ses proches. Papa qui aime souvent faire des vidéos pour vous rassurer. C'est un homme qui a beaucoup apporté pour vous, hein, qui a beaucoup apporté pour le peuple congolais. Il n'est pas parfait, mais vous n'allez pas quand même dire que Boketshu a rien fait pour le Congo. Bien évidemment qu'il a fait quelque chose pour le Congo. Surtout pour les opposants, les politiciens, ils ont bénéficié beaucoup de Boketshu. Exactement, donc il a beaucoup fait pour le Congo. Il a sacrifié sa propre vie. Je ne le dis pas seulement parce que c'est ma fille, mais enfin parce que je suis sa fille. J'ai vu mon père sortir pour le Congo, à dormir dehors, pour marcher juste pour parler de droits de peuple congolais en fait. Souvent rester là à la maison alors que notre papa était dehors. Donc un peu de reconnaissance, ça ferait pas du mal en tout cas à votre chouchou de la diaspora. Donc soyez rassurés, on vous laisse que, donc soyez en paix, soyez en paix. N'écoutez pas des informations sur les réseaux sociaux, n'écoutez pas ce que les gens disent, que c'est à cause de ça, à cause de ceci. Non, non, c'est pour des raisons politiques, comme mon tonton vous l'a expliqué. Donc c'est vraiment pour des raisons politiques et c'est pour le Congo. C'est rien d'autre que pour le Congo parce que mon père ne s'est pas volé, mon père n'a tué personne, mon père a rien fait. Donc c'est pour le Congo en fait. Il est victime juste de l'amour qu'il a pour son pays en fait. Donc, soyez rassurés, on est ensemble. Encore merci beaucoup. Maman va lire tous vos messages. Vraiment, on a besoin de votre soutien. En ce moment, on a juste besoin de votre soutien. On a besoin de votre soutien. Ça, maman. Maman. Oui. Ah, peuple zaïrois, tobanga te. Yes. Peuple! Mokonzi. Peuple! Mokonzi. Peuple! Mokonzi. Ah, Bokoto, Bokoto! L'heure est grave. L'heure est Bataliba grave. bosambwe. L'heure est sonnée. Bataliba. Il est temps. Wayambo. N sur N. N sur N. Je suis Wayambo. Bandeko bokoma bokoma je suis Wayambo. Je suis Wayambo. Je suis Wayambo. Combattant jusqu'à la mort. Ozoyoka. Combattant jusqu'à Ba mama bosepela bosepela. Je serai combattant jusqu'à la mort. Bandeko bozoyoka. Wana eza koyebisa bino ke famille toyebi ke eza problème ya pasi, mais biso tokocommuniquer bino pasi te. Wayambo akozala libre kala mingi te. Bokoyoka mpenza bokoto bokoto, l'heure est grave. Soki bomoni bokoto ezosalime te, bokoto eza na prison, bakangaki ye nango na poche. Donc jour akobima, bokoto ekosalema. Merci mingi na bandeko to bopartage, merci. Bye bye. Merci beaucoup.